Tumbaleza Nazali na esengo mingi ya komona bino lelo Bosalinga y surprise monene nandi makite ke bokokoi koya ebele boye. Merci mingi Naftondi bino botondi na mama totamboli na ye na délégation na biso mobimba Kasumbaleza amjambo Dozala na patience Boyebi que campagne électorale et bandina noté Na sengi bino bobomba énergie na bino nako robanda campagne électorale Bona sikoyo Toye kotambo la tomo na bino total ma réalisation ya mandat na biso Po bato ya motema mabe bato ya motema likunya balingai bakose la biso makambu ke to sali mosala te Yango toye komitale la biso moko Mosala oyo tosali pendant mandat na biso. Kasumbaleza amjambo. Nalobi boye. Toye kotala bino awa. Au total, ma réalisation au Salemi, Outa Manda et Bandaki. Manda Nabiso, Ndenge Tolobakiango, Outa et Bandaki, Ezali Manda, Yakosale la peuple Nabiso Mosala. Tolobaki ndenge leader Nabiso Alobaka, le peuple d'abord. Yangowana, Misala Nabiso, Nyonso, Ezalaki Kotala, Likambo, Oyo Babengi, Ya peuple. Décision à Liboso Tobandaka na Yango Soki Bozali Kokanisa Malamu Ezalaki Oyo ya gratuité de l'enseignement. Lelo Denge Tozali Koloba Bana Nabiso Ebele Bana Yamike Yabasi Pemi Bali Bakomi Kotanga Kelasi Na école primaire Tozali lisutu na impossibilité ya kotinda mwana na kelasi te. Soki bo pesi piance, bo renouvele biso confiance, alors tokotala ndenge tokomatisa lisutu makambo wana ekomatina niveau ya secondaire. Mewana, campagne électorale. Siko yonenge na lobby, toye kotala bino, totala pe, makambo oyo esalemi. Bomoni bino moko, bino bana Kasumbaleza. Ndenge babandi kotongela bino mboka ya Kasumbaleza DGDA
Auti ko sili sa bureau ya sika. Oyo eko sala ke misala ebanda ko kende na lombango. Ba recette emata. Possibilité pe ya ko créer misika e bona na awa na pasumbalesa. Dozali kolongwa awa. Tokende na sakanya kotala pe misala ya malonga oyo esalemi kuna. Apesaka biso toujours mayele ya kotala ndenge nini tokoki kosala mpona kobongisaka bavi na bino. Nalobi na bino likambo ya gratuité ya enseignement. Tosi tobandi pe likambo ya couverture santé universelle. Couverture santé universelle elakisi te ntango tokosilisa programme wana congolaise nyonso akokoka kozwa basoin de santé na ye sans ko mona pasi to souci ya kozala na mbongo. Ekolanda lisusu te ke bamoyen to kozanga bamoyen. Congolais nyonso akokoka basoin de santé. Ntango nazali koloba na bino awa programme wana esi ebandi na kategori ya bamama na ya bana babotami sika. Bamama ntango azali na mokumba alingi kokende na kobota prise en charge na ye ezali gratuite. Ntango akosilisa kuna aboti suivi ya mwana ekozala pe gratuit. Nyonso wana bato bazalaki kokanisa ke ekokaki kosalema kaka na bamboka bapaya. Lelo ekomi réalité na République démocratique du Congo. Po biso toye kosalela bino mosala. Toye koluka bolamu na bino pe tokosala manso po Congo etombwama. Kasi boyebi susi tozali na yango monene. Yango wana nasengi bino bozala na bomoko. Susi tozali na yango ezali sécuritaire. Mboka na biso ezali na banguna ebele. Banguna na biso ebele balingi komona kabiso tozala ya kokabwana. Yango nous n'avons pas le droit de nous diviser. Potango tozali ko se diviser, tozali ko pesa makasi na monguna akoka kokote la biso ndenge bakote la kibiso na est ya mboka. Mekasi nga nazali koyebisa bino bandeko na ngai, balinga balinga te Congo ezali balinga te mboko yo monguna akokota te. Po monguna kota wesengele aboma bakongole nyonso. Yango wana tobandi politiki ya kopesa makasi na mapinga na biso armée nationale.
Et je profite de l'occasion pour appeler ça bino longonia, bino ba jeune. Potango na beta kimbela, bino nyoso. Bo se mobilisé. Boye et belé. Lelo tozali na 40 000 jeunes tozali ko formé na FRDC. Formation na bango et komi pene et si la. Tokotin na bango immédiatement na basite oyo esengeli ko kengela po monguna alonga bisote. Yango wana bilenge bana kasumbalesa nazali ko senga bino vigilance ndenge na lobi bozala uni bozala na bomoko kokabwana te kozala na bolingo kati na bino na bolingo kati ya mboka na biso Congo po tozali na mabele mosusu te tozali be na mabele ya Congo Congo nde tata Congo nde mama nalingi nasukisa be wana nazali kolaka bino ke ntango campagne électorale ekobanda nakozongela bino awa mpona ya koprésente bino bapoint ya programme oyo nabongiseli bino bana Congo mpona sikoyo natombeli bino bénédiction, succès, de protection et pas yankolo, nzambe na biso banso, nzambe ya Congo démocratique. Botikala malamu, nkolo apambola bino. Merci beaucoup. Voilà, c'était l'adresse du chef de l'État, Giscard Koussema. Réunis depuis les premières heures de la journée. Il a dit se réserver et attendre la période électorale pour parler un peu plus. Mais ici, il a épinglé quelques réalisations d'impact social. D'abord, ses programmes de gratuité, il a dit. Il a évoqué la question de quelques infrastructures selon les secteurs. Il a parlé également de ses efforts fournis dans la sécurisation du territoire national. 40 000 jeunes se sont enrôlés et sont actuellement...